Selieto wa Nzambi to tata mwanda velela beto bana bako tokulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untwali ya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelengu se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, tolandaki mateyi na biso. Mama pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ba Yuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyokaki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Ndenge tolobaka ntango nyonso, batata na biso batikelaki biso makambo misato: bolingo, mibeko mpe misala. Tolobelaka yango ntango nyonso mpo tobosana te. Tomipesa mingi na makambo wana misato. Tala lelo yo le 6 avril yango ekomi pene ndenge chef de l'etat alobaki chômeur payé moto nyonso aza ne libre Ezala bato ya leta, ezala bandimi, mangomba nyonso, oyo alingi aya na Nkamba, aye na ye. Sikoyo biso nde tokobongisa ba place, tokoyambela bapaya. Nyonso wana ekoluka ba moyen. Koyamba mopaya eza likambo ya moke te. Ndenge Nkamba ekoma koyamba bato, tobosana likambo wana te, tomipesa, toyebi deja ndenge tosalelaka. Ba difficultes ezalaka mingi, mais moke moke tokomi kosilisa yango. Tozalaka na courant te, tokomi na courant. Difficulté mpe ya mai ezalaki, mais jeteki asombeli forage, baza kobongisa ba mai. Mais lokola tobandi sika, oyo tobandi deja ba camp nyonso eza ba mai. Na mikolo oyo tozosala tout tokokisa mai bisika nyonso. Papa Mbenza aza kolala te. Ngai nakolala na ngai nazwi pongi me ye te. Azotambola bisika nyonso, nini ezangi, nini ezali, oyo ezangi ya kosala tout tosala manso. Soki lelo naza koloba ba secret wana nyonso, lelo nde tokosala ntsinsani. Batata na bamama, tinsani wana ya bakimbangiste nyonso sika tozali, soki bosali ntinsani bisika nyonso bozali, bongo wana ya na Nkamba, Nkamba asala makambo na ye. Tolakisi biso, tolakisi bino makambo ebele ta misala longa ezokende, tocroiser maboko te. Presque oyo tolobeli, bandimi basomba bapoint nyonso, bazali kosimba yango. Eza esengo mingi. Yango alobi: ah, na force nano nakende ndako ya Nzambe, nasinele ye. Tozozonga nsima te, tomoni ke tozokokisa yango. Topesi merci wana, topesi merci na bandimi nyonso, bacroyants nyonso, ndenge tozosala misala kati na lingomba. Yango napesi bino nzembo Jésus yo Afrika, mpasi ya tata Kimbangu, tomoni nango esengo. Mpona nini toza kondima oyo tozosala? Papa Mbenza, sani ya batata, ngai moko sani ya bamama. Nayebi ntina sani ya bamama. Nayebi ke mama lelo akokwea te. Ata kutu okwei, na koboya bamama te. Yango napesi nzembo wana: yo Afrika, sala mosala na yo. Mokili na nga, mpona monelaka yango pasi. Bato na ngai banyokwami likolo na nga po bandiminga. O Afrika, mokili na nga, mpona monelaka yango pasi. Bato na ngai banyokwami likolo na nga po bandiminga. O Afrika. Merci. Eza lokola biso bato te. Olaki moto obosani na yo. Mpe Nzambe soki alaki yo libela ata ewumeli ekosala. Bongo mpe bongo te. Ntango ekoki, ye alakaki biso Tata Nzambe akosepelisa biso. Oyo nyonso etangami na nzembo kobanda biso baafricain Europe, Amerique, Asie, Océanie, ye abosani moto moko te. Yango tolobaka mabondeli tobosana te. Toyoki hein? Nyonso eza komona na mokili biso makasi na mabondeli. Lelo tozosenga nani ayebaka le 6 avril ekoki koyebana nzela ekoki kosalama marge ezosila te me ekosila kaka papa si alobaki yango ke moto ya motema malamu akomonana oyo akosala nzela Tomoni ye na ntango tozali nango. Ezala courant nyonso ezokota leta, nzela leta, aéroport leta, kambo nyonso leta boyi te. Nde yango wana lelo nalobi mingi te, nzembo nde apesi biso manso. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku mosu tutambuli kwa Tata Nzambi mozola kwa se ye Mwana ye Tata mwanda velela mukumbwa se ye Mwana ye Tata mwanda velela.